Papa Ross on sakana nga. OK. Biso la mina panjeza scandale. Anga basenga nga mwana. To boti Parce que mwana pas mon pao. Sibile. Soto boti vraiment ça. Mais après mwana telengane hein. Ara de mwana nga te. Pas kuna basundola bana on a raison. Tu vois qu'il a raison boya ka. Papa Ross arrête. Kamnoko. Zoka zo bise. Papa Ross a respecté Freza Fali. À niveau du Kolo Makasi. Ah bon. Et puis a respecté Maman Nana Ketchup. A respecté. Wana moi sabotaka. OK. Donc Fali Abala, aza artiste moko na Congo, ala la danseuse te, ala la chanteuse te, ni bala chanteuse. Ngamu to kene pa o kansana ni Fali aza. OK. Sula za. Yemo bala tatouage. Nabi o kansana ni na Congo. Fali aza. Sule kauka Azali. Cindy Ferry, Babia. Cindy Bibi na fait. Cindy le cœur on a fait le beau là. Un meilleur chanteur à quartier. On a hypocrisie. On a poussé les gars. Nous batangi biso ça biso ni chaud ni froid. Pas te yemba kuna te ah volika. Mais ça là va transfert le plus cher. Lui c'est Anelka, le transfert le plus cher de l'histoire du foot et de la musique en Afrique, c'est lui. Mikolo sokomi ko doka ezala mabe. Mikolo sokomi ko mwana. Mikolo akomi ko doka. Mikolo doki. Adoki na doka. Mabe. Parmi les bons, il y a le meilleur. Général Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation. Production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plaintes. Il met à votre disposition des camions-bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa, Gombe. GIS, le meilleur. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Comprenez que nous sommes toujours en direct à Matanga, mais la ligne vite fait dans Solomon Moukena qui s'injure en janvier Bafani, vous savez vraiment bien pour tellement élevé. Donc on a posté vidéo qui s'injure. Toujours dans le cadre de Matanga, on est là sur les Kauka. Sur les Kauka, sa famille, nanga. On a Asda, na Basoko, biso na commerçant. Sur les Kauka famille. Voilà maman nanga toza ba maman Geti bango na Asda maman Geti azaka wana na alimentation la se sula akoli wana makamnya so tozakali wana soto bana Gombe kwa Sanso Saint-Anne ya moni Mike to ena na Saint-Anne kasi ezaka c'est parce que tokenda ba congé na botami na matente na Kitambo na Lusambo 31 populaire na mo Kitambo Gombe Barumbu Kitambo. Nous sommes leader américain. On va bien là partout. Nous sommes fan à Kitambo, la venue Lusambo. Yemoko Barumbu Gombe, Nazo Ebisao.
au ser nanga lisa crédit Lionel Epsanga Jambi Malgo qui Chine au moins ne battu robele là ils ala belo kaba ya uli mushel ko ya mboka mais toki na matanga le sel et l'unique tona matanga ndinzoka lobaka ke afana na sulibo ka biographie kwa nzoka loba biographie ya batu ye soka yebi mutu te loba biographie ya mutu te et là on a sepela na nzoka soka yebi mutu a repérer sa biographie de A jusqu'à Z. Nous avons la repérer soulé pour vanda, balia, bakola, babal. Il y a un jour, il y a sa biographie. Soulé, c'est mon petit frère. C'est mon sang. Donc on les sikamoko. On a basoko, on a Asda. Bisson a commerçant. Nous pensons à son frère. On le comment hôpital. Toute sa famille, tout les sikamoko, surtout dans la vie. On est là. Basila bisalou. Bakamaso ba belge bakenda ba Louis ba Nadine bakenda ba Nathalie bakamaso ba belge bakende belé be tozali na ba française ba Nathalie donc mais obi na be mission récemment na otalo awa nzora lobi soki ba sakani ya koloba est-ce que ça rappelle makamwa ya mabe yo mona ba place otambola o lelo ba kotuka mutema na yo oloba biso ngalo bakape awa ana matanga et malgré tout matanga ba ba biso partout tout le monde matanga on va mettre la matanga wa bilo ka plateau parce que papa Ross ça gananga OK biso la mina panjeza scandale anga basenga nga mwana obota na sengo mo nani mo pa sengo mo zalaka te on a plateau on peut plateau asenga nzela mwana basenga mwana c'est vrai basenga yo mwana na mwana décidé na mwasi OK et atola matanga ngo biso na plateau matanga Olivier Masudi jika ya bajika nzoka bi basenga ye mwana Olivier Masudi akinzoka te soto boti basenga ye mwana pa mo pao Sibile soto boti vraiment ça mais après la liste atola matanga papa Ross a respecté président Fali à niveau du colo makasi et puis a respecté maman nana ketchup a respecté wana moi sabotaka OK a respecté maman nana eh ya banga botaka tunzoka pa mutaba jeton loko ya banga za kisita mo bi ya bisa botaka nzora atola matanga to pardon mais nzora yo pe wana ba pika mike loko ya bisa botaka toza na matanga pardon na matanga mais na ba Jennifer Kabengele bazolela na ba patience mukendi patience patience mukendi patience mukendi nga pe soki pe sengi koloba eza scandale nanga na koloba ti ngo scandale oyo mokili yebi oyo arrête kanga munoko nzoka zo bise mona bise na oswe bise kana nenga bonjour bonsoir nenga ya bongo te oyebi te mbote kaka oyebi nde petit terre na grand frère voilà petit terre oyoki mo ya bien est-ce que si peut ba proposer yo Kenzora merci beaucoup na plateau na plateau oui mais là tu as la question Moronzora lelo comment on va reconnaître artiste oyo kumisa raté parmi les grands chanteurs au baléga dans quartier latin ça te dérange aussi qui Sinzora ouais ba grand chanteur baléga dans quartier latin bazaki belé mais batangi grand frère na yo ba bien ndonga chokoro ba che Cindy le cœur fait rigole wa lokuta Cindy bibi na fait Cindy le cœur na fait rigole la meilleur chanteur à quartier latin wana hypocrisie wana kosaleka ya sama bibi de il y a ça na biso ke batangi à 3 personnes bongo yeri kituti abimi pete yeri kituti abimi de avait péché te menzo buto ko bima na quartier la tête bon na ndenge matena makosaleka kwa biso bena président Fali na ndenge mabete abeta na quartier la taleka kaka aleka bato ko bima ba Suzuki baza biso batangi biso esala biso ni chaud ni froid bato yemba kuna te voleka mais biso sala ba transfert le plus cher au moins ko bato ya tangi wana mso ba bima ba grand chanteur il fait batika tamo ba art de falatiki lelo bato to ba Fali asale belé dans quartier latin ya asale belé le aza numéro 1 au lelo et au batu banviaka au batu batala balobake abeta na quartier latin pour le muto sa fierté moi ya orchestre wana ezalayi na bato tout ya tangi baba bon chanteur mais baba grand Zaka moko ya uli mushena yebi koda moko grand Zaka Fali grand Zaka ka moko lisa crédit Lionel yebi ke bomaka monde to sulango mais ata ba na quartier latin
Baba bon grand zamoko Quand ça va pas. baza ba bon grand zamoko Ah mais ba niango tangiete. Ya tola matanga. Ba la mic kauka. Ah bon. Taki matanga ba lubisa biso. Je pense que tu reçois intégralité émission pe na Mobimba na ebité. Na maloka papa ko ça manquait maman. Jemba cash. A manqué maman na question. Badjika badjika. Bana badjika wat. So ça be pas la moi. Ya levé ya de ya. Ya levé ça na mal à l'aise. Na ebiso suka. Voilà. Ya levé. Mara swag. Na ebiso ya kosakana te bali bango bazalia. Ah bon. Toi na badjika. Bato o ta poto na femme. Mais victime pe la bolingo salara normalement pena. Mara. Oh famille. Andi matem so bolingo za. Victime pe la bolingo salara. Biso family. Biso family. Na bima ko na family te. Ya bima ki na family o ya Hilton. Ya Hilton. Na o ka muta filma ki. Ya Visco. Na o ta ko suba. Ayo na. Ici zo. Zo la ganga. Azole ka uka. Coco Dilasso. Yes, na kilote ne direct azo fait la bino vite c'est nos suite c'est direct j'avons suite na binga pe retard na kozwa ndenge ni bato ba o bazwa ki nzo rapena na posa place wana kaka bokatela ye ya kampu bokatela ye ya Willy Michel nzo wale la famille mais émission torosala ki sinzo ra faut expliquer biso clair. Nani afinga artiste Koffi Olomide quand o abia a rolimbisa te to solo lango pena mamba solo les musiciens na bisote wana tali bisote alobi a moi considérer ba tumusi on dirait ba existe raté on dirait ba parenthèse wana bisote to vraiment ba réponse na bisote faut boluka bato basala net bisote ba wario bisoko lobela ba tout quoi on est allié na batu na ya bino bon propre warrior ya Bruno Maluta pas autant là le plus mauvais garçon du monde Costa Casanda à Montréal Jordan Fonseca super plat les pétroliers de la Maneli Jibe Kumaluta elle est gars Willy Michel Jibe Kumaluta abala le Musheni propre oh le gars Willy Michel ko boka Nelly Musheni Kumalita oh mo la mariage na bango Dieu Willy Michel bisaki OK abala le qui ils ont comme président d'homme na Lille patron président d'homme n'est pas patron et pas Jean Sassir car il tient pas ma bilo rezoya bilo rezoya parce que ils ont zoté la bilama na lata il tient pas ma fin et puis dada olungu wa social bilambe zoya dada olungu abisenga jamais tout ça calme to sepila wana wa yanga bongo ya linga bongo dada olungu mama social na anniversaire te mais na fête ya mariage quand ça la biso te to loba qui ont déjà fait boubou lion de li conduit protège en tout cas tout ça un événement du siècle incroyable anniversaire le 12 avril au samedi jour J-5 60 ans 20 fois 23 60 ans il y avait la so boubou il y a la conduit protège sono ba bengi yote so qui no ba bengi yote cause la pressé on se dit anniversaire na ezala sponsor ezala anniversaire na sponsor anniversaire na sponsor Eneken toi ça babalmele ko jamais wa beta kuna comme prestation oui et ça ba surprise ba toya kaka ba robeta basali instrument egozala kaka anniversaire on avait bouli ondela le 12 avril et l'équipe na concert ba musu ba hippodrome na France na hippodrome omoni mokolo sokomi kodoka ezala mabe akomi kodoka adoki na kilo mabe te yo fanda kuno yebi comportement est-ce que comportement yebi yango fanda ne kuna te nzoka fanda ne kuna lidi akangu nzoka fanda kuna te chala chamba appellation bien contrôlée la vie na biso bubulu iyo de la conduit protège wana penda vie bapeti na so ba warrior boya so ba ngolo peta so ba warrior pote le warrior keshina ngo kala matanga na bapesa ba warrior bo sala na so ba ngoko so ba ngoko so sambota ya tika biso te ya teo sambota bo sala wana o ba warrior zo mona ya teo po bela peso mbote ya teo sambota
Yaya de Trop moto wana mo yaya Yaya d'amour. Nzambe faut protéger. Wana mon amour. Ye Nzambe prenja. Il faut protéger. Pas besoin de ça. Bona Yate. Ça été mal trop. Nzambe biso na Nzambe faut protéger Yate. Yate Ozambota. Na ya Willy Musheni linike le sel. Mais c'est no azala. Azali paso sala kaka. Nzamba batela ya Willy. Bossa na kati sœur Clarisse Muyembe ya Gilenga Ntini. Yata Nzambe. Omoni Clarisse Muyembe. Yata Nzambe liboso. Ya Gilenga Sebe. C'est ma petite sœur chérie. Il y a le banana loba te la meka na loba. Ngamu to kenne pa ite o kanisa ni faliaza. Sulaza. Yemo pala tatoj. Nabi o kanisa ni na Congo. Faliaza. Sule kauka Azali. Taba senga ke bobota. Tamba senga ke bobota. Njoka soloba. Erone mwana ngoti. Inge. Mwana telengana ya? Erone mwana ngoti. Pas kuna basundola bana wana raison. Njoka kina raison boya ka. Njoka c'est moi c'est mobile. Njoka za mwasi ya mobile moko. Njoka ba chane le kate. Mama c'est bien surtout lui papa ko so ngate. Ah respecter ka maman na ketchup. OK. Donc alors ba so ba bêtise wana te. OK. Donc fali abala. Aza artiste moko na Congo, ala la danseuse te, ala la chanteuse te, ni bo bala chanteuse. Abota mela danseuse te. Tala, fali abota danseuse te. Tala, katami. Fokoloba. Soko yindi fokoloba kakebi makaka. Tona matanga bato otala biso. Fala bala chanteuse te. Abota pena danseuse te. Fali akotikala ko longola mu. Caleçon n'a été pas chimène folle. La danseuse va finir à viola. Danseuse. J'aime pas danser, mais qui va violer. À viola. OK. Pas danser souvent ma copine mango. La magali banane bangotu ba jelima. Ba libre. Ba libre. Oui. Bakanga bango te to ko bimara te to kina boyite. Bafana non bafana na pas. Zo to lo batuza matanga pardon. Tout de suite. Papa Roske ba okoraté. Oye sika. Zama yebi ndaku bien. Leta. Zama yebi ndaku. Muta yebi ndaku le kanzo. José Longondo, l'homme à Tesla depuis les États-Unis d'Amérique. Ouais, les États-Unis. José Longondo, l'homme à Tesla. L'homme à Tesla qui s'indira. Il y a sango ya José Longondo. Il y a des favoris, viens dans un trésor mon coach. Les favoris. José Longondo. Viens dans un trésor mon coach, les favoris. Ouais, les chefs. Non, l'été. Chef. Il y a Oli Michel Kodambok. Les accrédits Lionel Babi, ça y est au moins. Merci beaucoup à Gédéon Tshisekedi. Gédéon Tshisekedi, big salutation à toi. Gédéon Tshisekedi, n'a pas essayé de passer à Roland Abisso. Je pense que le prince de la ville, Gédéon Tshisekedi, big salutation à toi. Gédéon Tshisekedi. Le prince de la ville, Gédéon Tshisekedi. C'est pas le président de l'élo, président Fatia qui a visité. Maman na biso bando na so bazé problème na mayo etonda na inondation salama na Tchango. Président Salimé. Ah bon. Voilà, qui s'intéresse quelques salutations na bateau tout va disposer. En tout cas, merci beaucoup na Gilles Kumaluta le pétrole de Dallas. Yaman Eli Musheni Kumaluta. Merci beaucoup na maître Lou Wetu Cédric Mandembo Makengo Petit. Cédric Mandembo pardon. Merci beaucoup Lour. Papa na Steve, merci beaucoup na grand frère na ngai. Maître Correa Massamba Makengo Petit. Maître Correa Kalosa Pembe Sengla Pembe. Vieux beau, vieux propre, vieux patron. Igobos Mwako. Igobos Mwako. Merci beaucoup. Na mon ami Choucha Mabel Mikili Sengla. Fabrice Katouva Mondande. Ya Myriam. Ya Mondande. Merci beaucoup. Na Enoch Fumu. Moi na Jean Fumu. Enoch Fumu, moi na Jean Fumu. Merci beaucoup na mon ami Chikito Papa Paradis. Olingoli ya kitoko na paradis. Ya Chic Love, Chic Rose. Merci beaucoup na ma grande sœur chérie. Oh formanga. Voilà qui sama modela mo. Oh na yeba te Chic Rose. Chic Rose. Chic Rose. Voilà sœur na biso. Ngana timba. Voilà timba bo Chic Rose. Chic Rose mutatimbisa nga. Nga okosanga na oyeba. Chic Rose. Na so oyeba na comprendre. Otanga. Na otanga. Otango Lexi. Voilà Chic Rose. Et puis, après, c'est na boss, te boss. Landry Meya, na kati Afrique du Sud. Landry Meya. Merci beaucoup na ma copine Cheraza Simalanga. Faria Love. Faria Love. Yewana Simalanga. Moi, c'est kitoko. Faria Love. Moi, bébé nanga. Sur ma bébé, on va remis combien déjà? Naza na bébé belé. Na pesi ya Jeanne Keta Love. Naza na bébé. Parce que c'est vous qui dit bébé. De longues jambes. Moi, ça bébé.
bébé. Jennifer Kabengele, bébé. Noël Ndombasi. Il y a des codes Ndombasi, bébé. Rita Kabundi. N'importe quoi dans bonne manière. N'importe où, ça va ma soeur, ça va mon bébé, c'est bon. On pas mon amour. Et 10 kilos. Voilà mon amour. 10 kilos, 10 kilos. Rita fin du peu mon amour. Rita Timou qui peut bébé nanga. Narata Dortmund, Rita Timou qui ya Mélanie Ilinga. Voilà. Merci beaucoup Jean-Pierre Bafana. Ouais, on a pessi kana ya uli mushedi kodambo kawana pila yaya. Sai mobulu na bosani société ya Théo Zambota yaya sala la circonstance nyoso na bosanité les sels et l'unique. Les véritables nandinga mabete oh les sels et l'unique. Wana pina na boa kabila ke ser nanga Lisa Crédit Lionel. Babi sel contre tous. Babi Mikolo Shinde Makamu. Babi Sanyo mobulu Lisa Crédit Lionel. Na peso bambo te place na bosete igobos moi ko motema Clarisse Masidi na bosete mère nanga Irene Wawa kwanza muno awa motema Chichichi Lungu sans oublier Elise Zafula yaya batutu o bolinga kanga gi basket mokonza double continent batutu o bolinga ka Janvier Bafana so bolingo benga par rapport à Chine na bosanité millionnaire en kilote Oscar Marito babi chinois na zoya Bafana na zoya bisayo Oscar Marito babi sang babi soko moni Oscar Marito na Chine te c'est que Chine te Oscar Marito na obeta tour na Chine wala mais dit que na romona millionnaire au tambu sanga millionnaire Oscar Marito na zoya Chine wana babiso na ye Chine babiso ko moni millionnaire te c'est que na ye Chine te millionnaire a ko tambu sanga Oscar Marito ya yango na zoya na boseni susute Dada Olungu Wario na bosenti Lydia Kanko la maman de vainqueur na bosonyo souté batutu o bolinga Janvier Bafana surtout na bana Chine ko na oya tour wana songo benga nga plus 243 89 50 53 549 et là on a la caba 50 jours à bout là-bas. Voilà, merci beaucoup à Janvier Bafana, merci. Ingame mon atelier ngana chance de la question. Moi ça mobali moko. Merci beaucoup, surtout la bateau tout à disposition temps pour Orlando Bisso pourquoi une équipe Mobile Afrique Lengi Télévision. Un grand merci na papa Jean Flavien Kaniki, ya maman Sandra Agito Kaniki, pourquoi pas na Dada Ulungu na Suisse. Merci beaucoup à Hervé Gogan Mboko, Moulatisi à Bière de Lix, Hervé Gogan Mboko. Merci vraiment la bateau tout Balinga Bisso. Merci l'équipe Mobile Afrique Lengi Télévision. Je pense que tout. Kotaya biso tango nyoso oyebi tenini oyo Nzambe asalela bango mpo basalela gaye okomona ngai tango nyonso na nzela kata ekisa oyebi tenini oyo Nzambe asalela ngai mpo nakendaka ekeza Qu'est-ce que je peux vous dire? Lorsque un enfant perd ses parents, on dit qu'il est orphelin, mais lorsqu'un enfant perd son enfant, il n'y a pas un cas spécifique. Mais la douleur est pareille, si pas plus. Qu'est-ce que je peux dire? Mike, mon fils, c'est un enfant calme, poli, respectueux, serviable. Il lui arrivait même de me faire à manger de notre côté à ma propre dire maman,
Il avait une culture générale très très poussée. J'en étais très fier. J'aurais voulu que Mike, lui, mon père, j'aurais voulu aujourd'hui, Dieu a fait sa volonté. Qu'est-ce que je peux faire? Pardon, je ne peux que me plier devant la volonté du Seigneur parce qu'il est souverain. Je demande au Seigneur de daigner l'accueillir dans son royaume céleste. Amen. na Biblia na maboko esika nyonso nakokende kombo ya Nzambe na monoko na ngai yo basali ya Nzambe oyo bazakota ya biso ntango nyonso oyebi te nini oyo Nzambe asalela bango mpo basalelaka ye. Oyebise nini oyo Nzambe asalela ngai bona kendaka ekeza motokutu oya mokili soki apesi yo mbongo sengi merci ebongo kolo ya pema topesi ye nini eske okobetela kolo ya pema maboko na milolo te betela kolo ya pema maboko nazali reconnaissante na Nzambe yo makambo asalela ngai ya minene papa yo nauti na libulu ya masumu abimisi ngai ye esika nazalaki ya liwa ye abimisi ngai yo mikolo na ngai ya kovivre ekomaki nde ya kota ngai pongi na ngai na butu kaka bandoto mabe nani akopesa nga loboko moto na mtona oya ye nakanisaki libota na ngai kosunga ngai epesaki nga mokongo nasimbaki moto na kolela ye mpasi elekelaki ngai yo tambo yo ngai yo bomoni ntina ngai nalingaka ye nalopa ndai na vina ngai yo nakosalela ye abeta ekuke ya motema na ngai na fongoli ya koti yo na kamara na motema na ngai ndaba yo moto na ngonga na ye abeta ekuke ya motema na ngai na fongoli ya koti yo na kamara na ngai yo na makasi na ngai yo
La délégation du fleuve. La délégation de la Fondation du fleuve. Les ministres disparus, Mike Tsumu Kauka. Mike Tsumu Kauka est né à Lubumbashi le 16 juillet 1989. De Tsumu Ngaba Léon et de Kauka Bonone Léa. Mike est issu d'une fratrie de 8 enfants, parmi lesquels il occupe l'avant-dernière position. Il a commencé ses études primaires, école maternelle, le Petit Ange, à Régini, ville province de Kinshasa. Les études primaires, quant à elles, à Kenaton, commune de la Gombe, ville province de Kinshasa. Les humanités s'est fait au collège Saint-Joseph Elikia au sein de la paroisse Sainte-Anne, commune de la Gombe, ville province de Kinshasa. Les études universitaires, il les a fait à l'université de Mechanical Engineering, en français le génie mécanique, ainsi qu'en informatique de gestion à Pretoria, en Afrique du Sud. Pendant ses temps libres, comme hobby, d'abord, il pratiquait le piano en véritable virtuose. Ensuite, son esprit transcendait les idées, les sensations, les choses et les scènes de la vie qu'il reproduisait sur des supports graphiques très ressemblants. En ce moment, nous pouvons affirmer, sans nous tromper, avoir perdu un véritable artiste dans toute son acceptation. Mike a laissé une orpheline de 9 ans sur cette terre des hommes, laquelle enfant se trouve présentement en Afrique du Sud. En véritable croyant, nous avons la conviction que l'Éternel Dieu créateur ne manquera pas de l'accueillir dans son paradis céleste. Dieu a donné Mike et Dieu l'a repris. Permettez-moi, j'ai un petit discours que je peux emboîter que j'avais fait en sa mémoire. Cher Mike Tsumu, mon bien-aimé frère, ta famille, tes proches et tous ceux qui t'ont aimé sont ici aujourd'hui pour te rendre hommage. Nous sommes là réunis en ce lieu pour te dire au revoir. Tu es parti avant nous, bien trop tôt, et tu nous rappelles qu'ici-bas, notre vie est paix de choses. Je suis très heureux d'avoir partagé avec toi une partie de ta vie. Toi qui avais l'art de cultiver l'amitié et la bonne humeur, tu rendais tout ce moment joyeux et unique. Comment les oublier alors qu'ils font partie intégrante de la personne que je suis? Tu étais un ami fidèle et généreux, plus qu'un frère, une personne unique que je continuerai à chérir
jusqu'à la fin de ma vie. Ton départ laisse un vide immense dans le cœur de toutes les personnes réunies. L'expression de tes sentiments n'était certainement pas ton point fort, mais tu as toujours su nous montrer à tes frères et à ta maman à quel point tu tenais à nous. Aujourd'hui, c'est à nous de te dire à quel point tu vas nous manquer pour le reste de nos vies. Tu as été un véritable pilier au-delà de tes 35 ans d'âge. Lorsque j'avais besoin d'une épaule pour pleurer, tu étais toujours présent. Je sais que ce texte ne pourra pas exprimer tout ce que j'ai envie de dire, mais je voudrais que toutes les personnes présentes à ton enterrement sachent à quel point tu vas me manquer. On n'est jamais préparé au départ d'une personne que l'on a va en paix. Merci. Pour des raisons publiques et d'inondation, je n'ai pu faire de témoignage hier. Alors je profite aujourd'hui pour vous raconter l'histoire. Alors je profite aujourd'hui pour vous raconter l'histoire de moi et mon frère Mike. Pour commencer, c'est lui qui m'a soutenu à la naissance de ma fille. Il m'a soutenu moralement, psychologiquement. Il a été d'un grand soutien dans cette époque. Deuxièmement, nous avons eu à créer, avec les deux femmes avec qui nous sommes, Kauka, une entreprise artisanale de fabrication de jus naturels faits à base de baobab et de bissap. À peine à notre première production, il m'a quitté. Il m'a laissé seul face à cette grande responsabilité. Pour votre information, les jus naturels consommés pendant tout le recueillement étaient cette fameuse production. Tu m'as brisé, Mike. Tu t'en as mis aux envies. Yeah.
tout son corps et monte devant Dieu avec notre prière. Je vous salue Marie. Je vous salue Marie. Délivre-le maintenant de tout mal. Il a quitté ce monde qui passe. Conduis-le auprès de toi, où il n'y a plus ni deuil, ni larmes, ni douleur, mais la joie et la paix avec ton Fils et l'Esprit Saint pour les siècles des siècles.
Mike Kauka, c'est mon frère. Non, les la kaka. Nde tozarana ye. De on a ça Tiki Biso. Les a passé sous les Kauka, c'est mon frère. Tu connais la Gombe. Il y a un basoko, on a comme accent. Oui. Sous les boyens, il y a un kalako. Ils ont relation à l'élo. Il y a un bomoana. Tu connais ce que moi, tu as tabali dans son frère. Oh, famille nanga. Kauka. Famille Kauka. So, tu as un clip nanga na sala. Il y a un zembo ya Sony Echomo, Azana Kachi. Ya Keta Love. Oza A. Oko tepe Sony, non? Oko tepe Sony. Oko tepe Keta Love, oko tepe Sony. Oko Sony na bon marché. Grâce Kauka. Tu as un passé à Ndékonaso Kei. 36 ans. Oh, trop jeune. Trop jeune, et ça se passe. Et c'est ce passe ma casse, vraiment, c'est ce passe ma casse. Donc, on s'y mettait à Gombe. Il y a aussi des bons souvenirs aux gardés pour nous donner sur le Tikabiso. Bon, il y a la fondation du fleuve, tous en bien. Moi, malam, azara bien. Bien à tout, bien à tout. Bien à tout temps, vous avez à Paris, tout seul, les gens qui l'ont dit. Et les gens qui l'ont bella, tous les gens qui ont Koufi. Voilà. Neko Grâce, bonjour mon frère. Grâce Kauka. Bonne santé. Voilà, on a vu partout au monde. On a vu ça au Tika Biso. Mike, ou à Tiki Biso Lelo. On a habité cause Yaliwa, ou on a Tiki Biso trop jeune comme ça. C'est dit à quoi? Bon, les Kwazala qui malade, a souffrir de la maladie. Bon, nous avons mis un peu ça, nous avons mis jouer. Merci beaucoup. Qui est un leader américain? Mais na moni ndire pe na bandeko yo sule Kauka na motema malamu azara nango na motema rosungo asunga bato. C'est comme si bilonge belé na moni bango te na lobaki bilonga ezara na tango esengo na tango apasi komi ya rotanga ou comment. Ouais, biso toza déjà famille, au moins une famille F victime. Koko Dilaso, asala koko sala. Sombi frère, biso to leki, ba on peut baleki mama Zanya Zaraki, au fallait Melanzembo. Boebi présence en contrat bazolo na musika a victime mo bawale na musika baza na Sénégal ba ko malona poko bazo za kutu vol et c'est amaki ekunda makale loko oyo bayete la mususu ezale lo lundi bataki na misala la mususu donc baza ki lobi pe na ba na vie mortuaire biso beto zaki te biso beto elelo donc moi empêchement ya babulo le za lundi batusu ebele bakina misala. Là, je suis qui lobby dimanche, lobby qui est misala, donc vraiment, je suis pas voyage donc, je suis déjà déjà. Vous représentez une victime, vous représentez Fali pour pas en même temps, vous avez une mission de service, barozo. Déjà, moi et Kauki, et puis on a coupé les kilo. Oh, vous avez éprouvé? Moi, on a Naomi, abota ma passa, na papa Alain, maman Alain Koufi na Maïwana. Mabo kilo akufi na inondation salami na changu na matanga ibnoda. Ah merci. Mama kufi mabo kilo ape manakima. Leader américain. Voilà. Mais nena monio na yebi ke to na matanga même olinga na tout éclairci ka bato ba otala biso yoza marketeur porte-parole officiel ya victime. Peut-être que soit précision. Orchestre nenge rozon aboué. Il y a aussi des programmes oyo ya ba prestation au bozalango après Sénégal. Makambo ezali Sénégal angona babeti bazozonga consort ezaki na Paris pour na Goma pour na Est et comme le 22 loka patron zoya ba mission bazoya ba chef tu bazoya ndetoye ba chef du noleki bazoya ndetoye ba programme parce que présence ba programme bela zo bisonka ndam ce ko bisandam mabe eko bebisa ba contrat mnene tozana. Mais et ko déranger les lotés pour vous parmi bateau yo. Bazala na quartier latin tant ba rotanga ba grand chanteur ya quartier latin qui sinzo rappelé aux ala oebi misalo et salama tant ka kombo ya président na yo aujourd'hui qui est fallu pour pâter. Ça te dérange aussi? Bon ezaloka ki monter mama be ya mopawa Alexis pas qui monter mama be moi na comprendre tant aux côté ba grand chanteur quartier latin na quartier latin ba grand chanteur bazala ki ba grand prêtre Fali pour pendant tout le numéro 1 quartier latin pour me donner sa fierté kocha bongo tinzo doana matanga il y a pas so ba tiepe te pas beta pe na quartier te
Tozo tiaka aleka. Oui, aleka. Totanga amoleki. Baya samba sa wema kitoko. Ba vidéo monsieur Bimi oyo grand prêtre quoi Draco Raman andima. Vidéo te mundela baki va. Mundela baki va rekangao. Ekangi eti. Andima kala baki ba grand prêtre ba yeri kituchi baza. Bazali ayebi. Ayebi ba sambla. Ah bon, Anelka. Transfert le plus cher. Encore il y a Lukende à Luka. C'est toi qui cimetière hein. Voilà, je pense que nous sommes en direct. Il y a 7 ans. Il y a Willy Mouchen, il est les sels. Nous les accrédits lyonnais au Bomino pour Anelka. Ça démarche de la Voilà. Merci beaucoup. On démarche à patron. Allez, Pichou. Incroyable anniversaire. Si. Jour J, moins 5. Babi anniversaire l'équipe, tous les albums. Boya anniversaire banda, anniversaire banda. Anniversaire ce monde est la sponsor. T. Ya Boubou Liondela. Ya Boubou Liondela. Eneken. Première fois na vie na ngai ba na botama. Na mona anniversaire. Na sponsor. Na sponsor. Eneken. Ezalate. Bakolaka. Bakolaka. Badokaka. To wanya pardon ba yeloko. Badokaka na badokaka na. Tse badokaka. Badoka na kimukolo te. Kebeza mabe. Oyodoka kimukolo mabe. Badoka nde na kimwa muke. Na kimwa muke. Saki mukolo modoka la kimukolo. Saki baby liboma. Jour J. Jour J. Moins 5.
L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.